Panza Sango ya Congo. Edino. Image. Edino. Image. Edino. Image. Edino. Image. Edino. Image. Edino. Image. Ouais. Edino Image. Panza Sango ya Congo. Sango ya Congo ekenda. Etambola. Mokili mobimba. Bayeba nini ekoleka na mboko oyo Congo. Awe. Bazo s'ennuyer, bah c'est un mokonzo wa maman, bakota Paris bazo s'ennuyer, mouvement za pena trop te olia pena ya bien ça sous bakota Paris te, kolia za moko na kata Ivry, awa et pas ya serre na biso ba bi na restaurant et waka. Hein? Mi José ba bi moi ça pembe tina mabolongo. Mi José, le bela bango li lo ba moko. Fini mokonzo wa maman, oza mi José la reine de Lyon ba bi moi ça pembe te dans restaurant oza ma casse, kolia kitoko komela kitoko nga alie malangwa la lie na taba. Donc goût ba bi chez maman et waka quoi, serre et waka. La Ivry. Et puis la qualité. La qualité. C'est pas la quantité. Ça veut dire que ah bah le bina goût on a besoin qu'il date. On a besoin qu'il date. Tabelemba ya goût ya konika ba goût l'Afrique ko lia le gros boulot za matongé. Mais on a poto comprendre. Donc so la reine Michosa confirmé donc. Na les bien, na meli bien, na la chez Waka chez Jeannette. Nganda sans polémique. Soye olia bilo nion sa mokili o Afrique olinga. Si vous avez envie de manger les plats africains, je vous invite à venir manger chez Maman Jeannette. Maman Waka, la femme la plus belle, la femme qui est gentille et propre. Elle est très accueillante, c'est une belle femme. Ça, je vous confirme. Ah, penza so boye, boko sepela. Ah, tozanga elorote. Elo nyonso olimolia ezali. Olingi pondu poma za muluba la nga mingi pondu. Donc pondu ezala raté. Olingi makelele pe okolia yango. Donc nyonso ezali. Donc boye bele boko sepela. Ba fille a bien de bazali. Et j'ai beaucoup de respect parce que ce restaurant est un beau restaurant où le milieu est convivial. Donc j'invite tout le monde à venir ici chez Maman Iwaka. C'est un restaurant où on boit, on mange et la cuisine est bien faite et bien cuisinée. Donc on le suit par rapport à sa bouffe, voilà, l'accueil au fait, voilà. Vous savez, je connais, ça fait, je sais pas, ça fait 10 ans, je connais. Donc on est là pour... Oui, Ngaï Jeannette, comme on a Jeannette, c'est Wakeza Combo restaurant. Donc Nazana Ivry, Binomo Bomoni, cadre propre, donc Bolembisi, donc Mbisi Kitoko, Bilonyo Tukito. Et Bella Tinamikua. Voilà, donc et puis c'est Kotarapena Tinamikua. Donc voilà, on a Katika na Olamba. Pas serre na biso Jeannette et Wara babi ko lia kitoko makaya. Oh my, angwande tinga lula langa malangwa mais na lia ba malangwa mais et puis c'est kota makamba bono na mona te tina kuta ba tata suka. Donc vraiment ko lia kitoko ko mela kitoko ba boye pe. So mona basa kitoko yawa ngomona ba vojo yawa donc serre waka simbigwa. Dalibon ni wenge na kadaka masolo ya jobu. Toza na moi déjà carrément là les grands producteurs Pams Mokili Mbongo ça dit Pierre Raté quoi il y en a un musicien là dans coup déjà ba kita déjà bino momoni na kati ya émission na bino panique de jobu on a représenté par Yannick Wenge moto na kibonzambe ba mabezali déjà les grands producteurs qui t'a déjà topé ce moto quand ndenge ça la ça dit mo sentir quoi on va prêter ba raté na mbongo Pams Mokili Mbongo ça dit Pierre Raté quoi ça dit pour cela Pierre Raté ça là quoi les grands producteurs on a produit dans coup la rada foot ici. Bonjour les grands producteurs. Bonjour Yannick Wenge, boni. Ouais, bien les grands producteurs, ouais, bonne santé. Santé là, on calme. Ouais, tout pour ça la photo quand il est là. Bonjour Dani Koulé. Ouais, bonjour Yannick Wenge. Danger. Bonne santé. Santé calme. Aïtologie comment? Pépé là, toi qui togo, tu déjà niveau de commune déjà. Il y a mon qui le monde dans terrain. Dani Koulé Sali donc il m'a dit que Teresa qui toque. Merci beaucoup fidèles téléspectateurs de la W Panta Sangwa Congo, c'est votre émission déjà. Panique de Djebou est représenté par Yannick Wenge, Bozé Belé Bonabiso Babi, Bozé Belé Nara Salman, ma maman Mimindouma,
c'est du bon ensemble le grand producteur n'a habité aux unes de Gonabiso Dani Koulé en charge au produit. Dani Koulé a côté studio à single néawa au salissé ba clip dans oya na Congo donc to landa pe na promotion nango donc il faut za makasi Dani Koulé a bon ça le bon les single to binga on a ngara feme to donc baya kusa na bidon to ki na bino na one ici to tiro musique ya primaire to la musique ya polo ils ont bêta mon monde entier quoi donc ça passe de comprendre il faut que on a ça na chokua na makasa kuchipa c'est là bana king bana lukumashi ba comprendre tout dans ça la no plaisir au sepela c'est le garafemento c'est biso le musique arabe producteur on a sur place bala poto pe ba sur place parce que tu vois le groupe ensemble mama mingi mama de dongo baba na ngai nikamuno ko bana producteur na osiko asiko atire ni ba parce que bala poto ba ota na biso les ala maman gravé na mitema les ala maman internet parce que le roi plus on a ça la le baraté pour les gens producteurs on a Dani Koulé fona leader à Katanga on est tamite na Katanga deux fois deux mon côté on est ngolo nzambe donc là on sait la clip on va à ça un paysage tout ça la clip on a pour donc si il y a de l'explicite bien c'est parce que la clip est bien merci beaucoup je pas mal tout ça la clip à tout ça la le producteur na clip wana ba norme oyo ezosenga basi otake producteur azepe obimisa bato ebele est-ce que ba norme wana ekoka koma na clip oyo ezosenga ouais ba norme mpona clip na ye tosala ngo te trop congolais tosala clip wana trop international parce que na zambi bakoyoka yango baobina yango bamboka tu bangola partout donc toza mpena na vision tosala clip wana nde baclip tu ya baaméricain yalaka donc eza nayebi ke bato bomona yango ekozala ya mpona bana Cape Town elo na oloba kaka ozela biso week-end ezoya po week-end to na production awa chez Petit Jésus dimanche to na production na King Malebo et puis lundi tozo avion pour na Cape Town alors tozala pour une semaine nanda mabaju po to kepe na Léopard au défilé toujours to rendre hommage à Papa Wemba yango Monique Dani Koulé za na Afrique d'ici équipe à Léopard tout ba grand complet éclairage za de na Cape Town et Keko Pamota trop salosa na Cape Town a déjà toujours na na singa tozo donc semaine prochaine lundi to na Cape Town na équipe Mobimba Léopard na Dani Koulé na ba danser espagnol. Merci beaucoup Dani Koulé ngolo banini na bana Cape Town ko bata la osiko na musika message za nini obokisel baoni bon bana Cape Town boya ba service ça les mêlé boyo kama banzembo ba bailo boyo kama papa kala boyo kama lwambo moi taboulay donc to betela bino la bonne musique mais Léopard aussi la maman la démonstration de Yozala te quoi donc bato Cape Town tout ba play ba vrai chéri vous allez après déjà tout sur quoi on a passé le loba na Léopard ouais Léopard de la sable l'invité dans l'invité ba Cape Town c'est la ville des années pilipili na tomates balata avaris moko mais ba toute équipe monte ouais c'est bien moi Dada Houston toute la ville en parle c'est la chaussée qui parle Osoko Pointe dans Mokili Mbongo Kuchi Pamala producteur dans la carte Bachoku mais à Boulé Léopard faut pas ta Cape la grande salle na Dani Koulé hommage Papa Wemba rien à dire rien à commenter match est bien bana Cape dozoya démonstration subsistance de Robertango dozenga ba soutien na bino papa 3 Cape boya bo soutenir basoda na bino bazonga pe Congo na ndenge ata normal Osoko Pointe dans le mingi to Dada Weston na ebike museki ndingu aroloba kidoda aroloba et Kekope aroloba mais Dada Weston a lobi attention Keba bana Kep faut boya bien faut bilambe zoya Osoko Pointe Keba na bilama na bino bafunga oye la maman oya hiver Keba Léopard nezoya qui t'a cité talanga na se je suis tout à Yoshi à Mamoto ça c'est Weston et bien le baganza Weston faut avoir na laisser ça c'est du Yoshi ça c'est du Tchachi ça c'est du Chivenchi je suis tout en collection donc je suis bloqué attention merci beaucoup le port de la SAP
pase micro na Michokoto namoni pembeni ya Pams Mokili grand producteur mbongo prêtre ya nyamala ndenga mukete ouais malobani okoloba na bato batala biso bon mpona bana kapa na souhaité bino vraiment nga empereur naza awa na Pams Mokili mbongo bomoni dani kule bomoni maisologie léopard de la sape baza na biso en tout cas vraiment boyokisanga soni te nasengi bino bolimbisi vraiment please boyokisanga soni te boyamba vraiment staff ezoya boyaccueillir bango c'est bon nasepeli mingi champagne overdose talaka yo mama na biso bisou na musika bosepelisa vraiment mokilo po balobi keno bakosepelisa pe bino en tout cas yokoloba mingi eza te merci quoi. Merci beaucoup les jeunes producteurs Pams Mokili na habité okoloba nini par rapport à yo na champagne makambo eza ndenge nini bobongisi ndenge nini mpona so na otoka mpe masolo makambo ya champagne mpo kotango lisusu eza ndenge nini wa champagne kutu yala system so bana ba Captain ayemba ngai ede so boki kalma mo comprime wana nzembo champagne ayemba ngai ngamo pe nazala na tipo wana donc champagne ku mutatongo donc nde toke na dani kule na Captain après Captain retour na biso weekend oyo na champagne na okip ne mobimba tokita na bango ensemble donc wana siko bana jobu boze la champagne overdose na rassurer bino donc retour na sa Captain tozo na champagne Bandoule. Merci beaucoup les jeunes producteurs comme na suka na habité ba moto ko pesa nini message dans les anini bala poto base asu nini l'album oyo yao. Ouais bambote na pesika kala na bana ngai Kevin Pamala na Jivenchi Pamala. Merci beaucoup. Tom la suka Dani Cool artiste na habité ma parole na suka zani. Bon na pesika mbote na Didier Chombo na pesika mbote na Kasereka. Sans oublier Gucci Pamala, Mokili Mbongo, Machine Mbongo, on a pesi Mbote, donc Batuta Djobu, donc merci à toi. Samedi vraiment bon mon ana, Boya Boyo Kacho, et Léopard Nada Nikule quoi. Donc Batuta Djobu, on a pesi Mbote quoi. Merci beaucoup. Le pas moi le bamon comme Mbote. Quand journaliste yo Léopard de la SAP, mais on a remercié qu'à bateau va soutenir quoi. Idée chom mon abo sanité. Gucci Pamala, Mokili Mbongo, na bosanité, Osoko Poil, na bosanité, Carla la diva, salon, Carole la diva, na Katachou, précisément na Yoville. Merci. Merci beaucoup. Il passe à Bambongo na Djobou. Merci beaucoup. José. Ouais, maïsologie. Ouais, merci à toi de la souka na esprit de quoi Gucci Pamala zawana zuma solo tout. Na pesi mbote na teka masikini légende. Na pesi mbote na teka na kiki de Paris. Nazawana wa Léopard, surtout toi kitoko, Micho Kabe azawana, yemo européen ni kuinga zawana do masolo tout kitoko, merci à trop pour suivre. Micho Kabe mambote moko pour ouais, je salue tout le monde na pesi mbote na Mokili Mbongo mutasimi masolo na no leader prêtre na confirmé na pesi mbote na Dani pour les peu présents bino tukoza na saluer bino Yannick Wenge bana mai na Cape Town, je les salue tous na porter bino au cœur, maman champagne overdose, bisous et belé, vraiment c'est bon. Ouais, nous sommes en train de se voir. Gucci mo azawana grand producteur, na sibo mo émission ça qui a liboso, na yo mo Yannick Wenge na leki trop na producteur. Samba Sungi, Gucci monani, de Maramoto za kitoko Dani Kule azobeta samedi. Sora fidèle bandu na Johannesburg. Semaine prochaine dans na Cape Town. Avec le Léopard de la SAP quoi. Donc il m'a solo à Ndoulé avec formé. Ningra Viatika ma solo. Donc il featuring avec champagne overdose, Diaspora Sokous. Na madara maison Mokili Mbongo accompagné Dani Kule tina suka bandu le to robeta tina suka champagne overdose kolongwane Cape Town tia na kata Johannesburg on a passé les programmes moko boye fixé pendant wa soyo kozala do ana Johannesburg les sel mutako sala ngo eza Mokili Mbongo mutu muso sala ngo azali na été to tika ko c'est compliqué politique ta monani wa yo kya no swana baya ni souté Mokili Mbongo ko sala masolo A à Z champagne overdose ya robeta wana Johannesburg avec équipe Nemo Bimba Diaspora Sokous AGB. Amour, gloire, beauté. Merci à toi. Merci beaucoup. Le producteur Pams Mokili, au gros bani na bananya so ya Captain Boata. Mon Paris Express, y'a Patrick Marois Vendi. Mon Paris Express, y'a Marois Vendi. Hi baby, you are kufi baby grave.
c'est chaud eza ya koyinda umela soki oye na agence oyo te veut dire oumela te. Global Express c'est Patrick Malwavengi rue Léon numéro 25 balobi agence ya grave agence ya monene oyo tozo kotinda bakoli na biso na Kinshasa bakoli na biso na Angola bakoli na biso na Brazza po kolino ekoma kitoko il faut leka na rue Léon numéro 25 et puis Patrick Malwavengi balobi Global Express suka l'agence oyo soko oye te veut dire oumela te mpo na kati agence oyo toza na baservice ebele okotinda bacarton okotinda bilamba epuis tozali na service moko ofuti mbongo moto aza na Kinshasa kozwa traitement ofuti mbongo moto akufi na Kinshasa bakokunda ye kitoko chez Patrick Malwavengi balobi service kitoko soko olingo oumela foya na rue Léon numéro 25 na Global Express Patrick Malwavengi suka l'agence ba mama Paris bana bela bafungole biso eloko ya kitoko vraiment ngo iumela atinda biloko nekaka awa po biloko nekoma kitoko na bakini po ngava ba carton ekendaka awa babili ya ndamu tina ndamu vraiment ngo yaliaka ndamu batinda ndamu so ekende na Kinshasa alors po ekende kitoko boya l'agence na biso na Global Express chez Patrick Malwavengi rue Léon numéro 25 bala poto boya bo umela so bo yete fedi bo umela te ay baby ay kufiu mama l'agence agence aboye besoin nte yango yo ba melembi na kati ya Château Rouge et esika obunga te rue Léon numéro 25 umela